chaîne oyo toujours Kianzila TV. Kianzila eza bino biso bongo proche de l'Oise asolo oyo biso bino ne bosala eloko oyo musika parce que ça bino Bolanda Kianzila TV masolo la TV World au samba na mobile moko Kianzila TV direct on est ensemble. Si tu as un message, tu comptes dans la bataille pour la communauté. Il y a toujours un beauté pour le respect. Pour le respect à Bino Balandinabiso, respect à la réunion, tu passes à beauté. Et mission Nabiso, et Bani les sous. Les gars de l'Obagi qui non, 2019, tu l'as sa moussala, tu l'as sa niveau. Kianzila TV, et c'est une chaîne où il y a un message, où il y a la moussaka bateau. Oyo ekolo sakabato tu aura un message ya BST tu aura un message oyo pesa kambilinga na media ke tu aura un message ya solo et monsieur na biso oyo bani oyo zali ya Messine fils du prophète pauvre chemin de la vérité nzela ya bosolo oyo yebisaka bino bosolo makambo nyusu oyo zali na mbilinga mais na Kianzila TV na nzela ya chemin de la vérité bokoyeba bosolo na yango lelo Kianzila TV eyambeli bino fils du prophète Messine pauvre fils du prophète babengami bapasteur babengami badocteur babengami baprophète babengami babishop bakoma minene na minene mais ye ami kitisi ndenge balukaka keno mikitisi nzela tombola yo mibengami na ye mwana ya basakoli. Monsieur Pova, bonjour. Bonjour, monsieur Marcel. Monsieur Pova, vous comprenez que vous me kaka fils du prophète. Et là, on a fait mon boulot, de nous on appelle, mais tout le monde on a comprendre qu'il était fils du prophète. De allez dire ça nani. Pour fils du prophète, on a ils ont fait bon bilinga na mutu ya bato. Fils du prophète. Toujours. Oui. Merci, Michel Martial. Je suis dans une émission de temps pour la na solo qui une identité na ya mwana Musa pour le fils du prophète au Tuape. Ils ont ma commune en Zambie, ils allaient dans mon canal à un roi. Tu vas côté dans mon canal en Zambie à un roi, chapitre 2, verset 3, va côté la fils du prophète. La carte Israël, bana basa pour les bazalaki. Au moment d'un temps où il y a battu sur balinga, ba joba titre. Ngai boy, ngai prophète, ngai pasteur, ngai boy, non. Ba titre biso toujours nesika okena mote. Problème na biso zali, mission na biso makasi zali, bote ya sango malamu, peuple de Dieu, ba yoka maloba na Nzambe, pe ba attendre dans l'enlèvement. On se comprendre. Donc biso to vani na biso na moboko ya basakoli. Ya bana basakoli, tozo ko yoka maloba oyo, Nzambe azotina minoko ya basakoli, biso tozo zwango pe tozo ko panza yango mokili mobimba. Bato bazana ignorance pour comprendre. Donc, la vente n'a na maluba na ya fils des prophètes. Il y a des identité peu comprendre. Est-ce que c'est nécessaire que tout le monde na bamboka na biso na Angola, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, omona mbanga ya Nzambe, lisu ya Nzambe, matoi ya Nzambe. Est-ce que c'est nécessaire que tu vas bien bakombona? Bon, ce qui monte le bi mbanga na Nzambe le baka employé lingala na biso ya moi ya moi likolo ya kimbanga ya Nzambe monoko na Nzambe ezali basakoli un prophète ndem tazaka monoko na Nzambe litoyi ya Nzambe prophète azali litoyi ya Nzambe lisu ya Nzambe prophète azali lisu ya Nzambe donc appellation wana ezali nango. Mais mutakol bande na forme moko bimbanga ya Nzambe esuni mo mukema même monoko ya Nzambe ezali parce que ezali kaka basel basakoli o bazali na makomi na Nzambe epesa melike bango bakoki koyoka maloba na Nzambe pe komemango na peuple y compris pe ba pasteur y compris pe ba apôtre bayoki message ça pour Nzambe alobelaka basakoli. Bande ko balandi ya kosamba eza te ono so bayebi balandaka biso na ba YouTube ya kosamba eza na ngote to Yesus lisusu to ye Kianzila TV. Kianzila TV o bali kolanda biso bamona biso makambo na bevenema boli bomona bagag boli bomona makambo no so bino bolingaka
omino boyebi ke na YouTube akotaka eloko tel boye okomona ngo na Kianzela TV bosabone massivement na Kianzela TV bokozala desute bokosepela na Kianzela TV yenge Kianzela TV eyende na makambo Kianzela TV na makambo si Kianzela TV to abonné il faut penda massivement ebele to konta na Kianzela TV apobikala place boso Kianzela TV yango yi toloba sunini mais na Kianzela TV tokomona tout kodécouvrir ba théâtre ba gag nyonso awa pe nyonso koneki bokomona biso to basi je tozala bokomona biso to ba di kambala tozala awa tous les acteurs de ya bino tokoleka na Kianzela TV et na formule mususu kwa Kianzela TV c'est déjà demain nzambe alobelaka basakoli fils du prophète tout le monde lelo na époque ya kala to baki non ba pasteur bazalaki ba koko ba mikolo omona bango stongo moni pasteur azo ko représenter les 50 na likolo mais lelo to omona ba pasteur beaucoup na bino radonki jeune garçon moko boye 20 à 25 ans a comme pasteur a comme prophète a comme bishop a comme archbishop ba titre minene minene et ça ko ki ma pasité que moi refuge moko pour passer misala na bamboko zalite ba to moni que non nzela ya pété nzela mkuseli nzela ya nzambe babibwaki na makambo nzambe koto no za na raison et comme il peut business kozala passer ya jeune et pekisa minanguti muta kozala passer ya jeune ce qui atindami ozolanda ce qui atindami mais années jeune zomona bato lokola ba David bazaki ba jeune ozolanda dans nzamba tomboli donc kotombama les occupés âge moko boyete que non pour mutu asalaka makambo nzambe faut à partir de 50 ans 60 ans ozolanda mwana oyo aza na 12 ans mwana oyo aza na 10 ans molimo na nzambe ko kiteli mwana na komi kosakola wana eza nango problème te mais problème nde oyo ezali grave comment okoko expliquer to tia par exemple mboka na biso Congo na kati par exemple la ville ya Kinshasa comment okoko expliquer ville moko eza na 300 pasteurs c'est impossible zamba ordre na tango na kala okoyoka na mboka moko ata biso tanto za kokola tanto za bana mike na ba mboka na ba village okomona bozaka na pasteur moko mboka wana mobima babika pasteur moko bazokuta ba mboka misika bazoyaka kokuta na pasteur wana moko okomona pe ba ville eza pembeni na zinga koza ata ba 10 mais pasteur mona vandaka na ville moko bato tout basanganaka baoke ni koyoka pasteur wana mais siko lelo to ko expliquer to tia par exemple na Kinshasa okomona na Matete baza 50 pasteurs oye na Bandal baza 200 oke na Limete kuna baza 50 oko expliquer nga ndenge ni balabala moko ezali na 8 pasteurs comme nango lokola wengi musique bango bunda bolela bandimi parce que ce qui biso nyonso toujours kotombolaka ema moko tozolobelaka kombo ya mutu moko pourquoi pas na balabala moko wana tosangana totikalaka na molakisi moko pour semer des ordres te mais biloko wana biso tokomona ngo gravité parce que makomi esi elobelaki biso yango makomi elobi ke ekoya na tango moko bato na nzambe ya lokuta bakoya ebele mais biso tokoyeba bango kaka na bilembo na lolenge na basini tokoyebaki oyo atindami to oyo atindami te mais komona bango nde bakomi mipiku wana ebele ekokamwisa bato mosusu mais biso boyeba na basakoli tokokamwa na biso yango te sikasikoyo oyo ovandi na ville ya Berlin sikasikoyo ndenge oye na message ya vérité oye na bonzela bosolo chemin de la vérité tous l'église pona mokolo nini pona mbula nini sikoyo biso ndenge na mibengami fils de prophète tozana nanu na mbango ya kotonga te parce que bato so batongi nzambe asali biso grâce na nzela ya internet boye nazosakola nazokoteya bato bakoyoka ozona na ngai bato bakoyoka bon kozwa vraiment ke o nasali église nakomi na église nakomi na bamembre ya église le tomo wana bien maloba wana esaleli wana nzambe nanu apesi ngai yango te fils du prophète eloko lobi eza ya motu ya tokomona ntango ya mindele
bakomi na mbilinga mwa difficulté na Europe basanganaka babosana ke o tozali bato ya baparti moko différent oyo tozali bato ya ekolo différent mona basangani mpona kosauve situation ezo ya mbilinga na mboka na bango surtout na mboka tovandi na Allemagne sika sikoyo biso eloko nini esalaka biso na Afrique ntango bozali na nzela moko te me mpona lokumu ya mboka boprefereke mboka ebinda nango mpona mutu moko kaka alingi azala kaka na eloko wana oyo alingi azala nango azotala peuple te nini esalaka ndenge wana eza kozanga kibonzambe non problème ezali eza likambo sikoyo ya intérêt bato bayeba bi Jésus pesa biso kaka kombo na yo ozolanda ngai pesa biso kaka kombo na yo oyo mosusu etika toza nango na posa te kaka kombo na yo mpo biso tosalela yango elakisi mutu oyo aboyi kosangana na moninga mutu oyo aboyi bavanda mpo basala eloko moko mpona gloire ya Nzambe aza na baintérêt ozolanda parce que soki intérêt wana ezali mpona Nzambe mpe mpona peuple ya Nzambe mutu akoboya te mais soki mutu adu mwa ndambo ya bato na ye alingi gauche te alingi droite te alingi baningana te alingi mpe makambo ya kosososie na bandeko te alingi mpe kokutana na bandeko te bavanda baloba eloko nini ezotambola bien te na mosala na Nzambe mpona peuple toyeba kobongisa mpona peuple ebika alingi te donc ye wana ekomi digablo na ye eza esika oyo azoliela yango alingi na ye bakontak ya pamba te adu mwa ndambo ya peuple na ye lipa na ye ezowuta wana bana bazolia ye moko azolia alingi na ye makambo ya gauche droite te moto na Nzambe est-ce que eza nécessaire mosali na Nzambe eza nécessaire azala na baavion azala na ba 35 voitures ya balix azala na bandako azokufa lix moko et pourtant bandimini bazosouffrir est-ce que eza nécessaire alors lipamboli ya moto na Nzambe eza problème te moto na Nzambe akozala na baavion moto na Nzambe akozala na bamituka moto na Nzambe akozala na bandako mais problème nde kaka ezali devise ya moto na Nzambe koyeba ke bampate oyo nga nazotambusa bazolia bien bazolala bien baza na kimia wana mosala epesameli pasteur ozolanda pasteur rôle ne ezali ya koyeba soki bampate baza bien moni pasteur aza berger et puis bampate baza babrebis ozolanda mutu moko te oyo azali mobateli bampate avandi nini na ndako sans aleka atala soki babrebis na ye elie to elie te omona tongo alamuki abimisi bango bake basubi basali toilette balie ozolanda ngai azongisi bango aza sûr ndenge nga nake kovanda bampate na nga basi balie donc ezali rôle ya un pasteur malgré baavion na ye malgré bamituka na ye babénédiction oyo aza nango mais lisu na ye ezali epai ya bampate baliaki bampate bamelaki bampate baza bien mais kozala pasi mpe somo komona neti na temps oyo okomona na kati ya église mpate azangi mwa mbongo ka ya kosomba novalgine bien aspirine ya pamba oyo mais berger aza na million aza na mbongo mais mpate akufi mpona kozanga aspirine wana nde sikoyo eza malamu te parce que Jésus fut aussi pasteur elakisi bapasteur batala lolenge Jésus atambolisaki bampate ndenge azali kotambola ayebaki kokabola ayebaki ke wana aza malade ifo nakende kosunga ye donc azalaki ma un bon berger elongola azalaki bapasteur ya temps oyo bazala na lolenge ya Christ mpo Christ azali un bon berger ayebi ke bampate na nga babrebi bazali na kimia yepaki kovanda na kimia mais eloko susu balobi na tuna balandi la TV balobi na tuna yo olobaki ke non okokisa 50 ans osala réserve ya vie na yo ozwa bambongo na ye ebele mpo okotela mosala ya Nzambe ozogarantir bato ke non oza na posa mbongo te mpo osalela bambongo na yo longo osalela Nzambe na bosolo oyebi normalement bato balandaki mission yango balandaki toye na bunzambe te mpona koya koluka matériel ozolanda ngai bien toye na bunzambe te mpo toya koluka mbongo toye na bunzambe te mpona koya koluka mituka bien bilamba bien kotombwama ozolanda toye na bunzambe mpo te Nzambe asali biso appel
toye na bonzambe parce que tolakaki kolo na tango boye na kosacrifier vie na nga eza lokola Jephté soki otangaka bible oyebi lisolo ya Jephté. Jephté bitumba munene ezalaki bandeko ne bazalaki na bitumba moko makasi bandeko ne babundi balongi te babiti oza na ndeko na biso kuna ozona na ngai aza voyant homme moto makasi tokende solola na ye to expliquer que soki moyen ezali aide biso na bitumba toza nango baye basololi na Jephté abondeli nzambe abi nzambe nazokokende kobunda bitumba wana mais soki olongisi ngai na kozonga na nga eloko nyonso oyo ekokutana na liboso na ngai kolo na kopesa ngo na sacrifice na nazonga kaka na réponse oyo bato bapose yo ndenge nini ndeko alobaki nzambe atikela ye tan na age ya 50 ans aosala mosala na ye ezali ka lolenge ya Jephté bike kolo soki yo opamboli nga otomboli ngai opesi yo nga naza nango bosenga nzambe ngai mpe na kozala esclave na yo. Je crois Jephté akendaki bitumba wana mpe alongaki na bozongi na ye akutani na mwana na ye ya mwasi donc apesaki mbeka mpo alobaki eza lokola nga nalobaki na age ya 50 ans ezokokakala mingi te awa na kozala esclave ya kolo na kotambola Kianzila TV, ah super, super maramoka. eza lokola nga nalobaki na age ya 50 ans ezokokakala mingi te awa na kozala esclave ya kolo na kotambola na volonté na ye na kokende bisika nyonso tu wana likambo lipa na ezala te nga na se sacrifier bomoi na nga na mosala na nzambe. Mais place wana pe likambo lobi wana eloko wana etungisaka ngai nazali suri ke etungisaka balandi mingi bandeko na biso mingi mais nzambe mpenza akotala ta mbuka atakutana na mbuka atakutana ta na mutu mosusu kaka mwana na ye moko wana mwasi alingaki mingi kasi yango moni makambo na nzambe tellement asondaka barin asondaka mitema na biso nzambe ayebi misha eloko nini yo olingaka mingi parce que mayele na biso bato ekokani nawe ya nzambe te nzambe atangaka servant na biso okomona na makomi na nzambe place Jésus azoloba Nathanael namonaki yo ntango ovandaki na se ya nzete ozolanda ngai elakisi nzambe ayebi posa na biso ayebi bolingo na biso ayebi nini tolingaka mingi yango moni na makomi nzambe asengika Abraham mwana na ye biloko kosenga ezalaki ebele ayebaki ke Abraham aza kaka na mwana moko alors na kosenga ye kaka mwana wana natala kondima na ye ozolanda ngai yango moni ke nzambe ayebaki na mutu oyo mais Abraham abibisili ye mpate kasi yango na Jephté atika bomo mwana na ye yango na ezaka injustice nzambe kotuna azalaki fana ya Abraham non nzambe akozala fana ya Abraham te non nzambe aza fana ya Abraham te mais nzambe atalaki nanu volonté oyo Abraham azalaki nango parce que nzambe moto apesaki Abraham mwana ozolanda ngai mais nzambe kaka wana aye susu Abraham epesanga mwana wana Jephté ye apesaki promesse ozolanda ngai eloko moko promesse na lipamboli eza des choses différentes elakisi yo olaki mutu pesa ngai nga na kozongisa na mokolo boye soki mokolo yango ekoki mutu wana koya ti na lipamboli oyo ovandi na yo nzambe apamboli yo na eloko moko différence ezali ke bénédiction oyo osili kozwa eza na condition te eza mpe na moto akoya kosenga yo yango te. Jephté alobaki soki yo opesi ngai makasi nakende kobunda bitumba wana nalonga nakozonga na ngai oyo nyonso nga na kokutana na yango liboso ya ekuke na nga nakopesa yo nzambe. Différence ezali wana na lipamboli yo nzambe apesi na promesse oyo opesi eza lokola kananga soki bato bakolanda na émission tota kosala nalobaki nzambe na age songolo pakala nga na kosalela yo soki yo opesi nga oyo nga naza nango na posa omoni teke ezali promesse sikoyo nzambe apesi
Yo ce qu'on a tourné nous ça la on joue un esprit en Zambé et on a pour frapper pour Nzamba za muninga na yote. Je crois comprendre. Na comprendre fils du prophète. D'abord dans le beaucoup ça décider chemin de la vérité et que la musabino et que Jean Sabino Nzela ya bosolo fils du prophète. Mukili endingani Europe endingani Asie endingani Amérique endingani musali na Nzambe munene na Afrique du Sud akomi ko la musabi bembe mais mukili eboyi yango donc elingo lobaki non na époque oyo ya David na époque ba Moïse Nzambe asalaki ba miracle akataki ma ya kabuli yango basali na Nzambe ya époque wana balamusaki bato mukili ebetaki maboko mais lelo na époque oyo musala Nzambe alamusi mutu mukili eboyi elingo lobaki Nzambe asalaka suste Nzambe asalaka elongo na mutu te parce que c'est le roi pour si tu es à déclaration Afrique du Sud et comme moquerie basali ba théâtre basali ba livre basali ba film donc ça li passe de tout ça livre na Satan Nzambe sala aso miracle Nzambe zo sala nani ngana ko asire bana na Nzambe ke Nzambe ti lelo azo sala na nzela ya basali na ye Nzambe zo sala likambo etali miracle bato bakoyoka ngo somo na bato ba yebi Nzambe te. Mais biso to ebi Nzambe bana basakoli to ebi ke miracle ezoko accomplir kaka message ya kolo ozolanda eloko ya makasi ezali miracle te eloko ya makasi ezali ke moto azwa bomo ya seko moto akota lola ozomona eloko to bunda nango eloko ya makasi ezali ke bato bandima Jésus Christ comme sauveur et puis mokolo kekelo ekobeta mukolo ngonga ekobeta mutu wana kozala devant justice et que mutu wana tango akosambisama mutu wana akota lola bikamwa ekosila ndeko Misha bikamwa ekoleka nyonso tozo na ngoyo ekoleka mais loko ezali mutuya na kati ya bomo ya bana na Nzambe baluka nde bomo ya seko bakota na bokonzi na Nzambe. Alors likambo yo ndeko na biso pasteur asili kosala na Afrique du Sud nga nazoyebisa bato na Nzambe nazokoyebisa bana na Nzambe Bible pekisi biso ko juger zona na kai Bible pekisi biso ko juger et surtout na ba on ya Nzambe ozolanda surtout mutu oyo Nzambe a établir soki mosali na Nzambe pasteur oyo ya Afrique du Sud comme on a écouté nani Lukao pasteur Lukao miracle asili kosala ce qui outi pa na Nzambe gloire ekozonga wapi gloire ekozonga na Nzambe ce qui peut outi na misala moko ezali ya Nzambe te eza ye na Nzambe na ye mais eloko kaka na pekisi bana na Nzambe botika kosala makambo bozo kosala po ezali blasphème ya Saint-Esprit acte wana ezali impardonnable Nzambe kolimbisa lisumu wana te pe acte wana te soki mosala oyo pasteur Lukao asili kosala na Afrique du Sud soki ezali eza bosolo na miso na Nzambe soki Nzambe asepeli nango soki ezali etinda ya Nzambe na kotala yo moko na kotala acte wana ba acte na kotala yo za convaincu ezali ya Nzambe ou eza Nzambe te ngai nakoko juger pasteur te mais ngai nakoloba na makomi na Nzambe nakopesa mwa maloba moko mbango awa bandeko tokotanga na livre ya Matthieu 24 chapitre 4 Bible zoba na biso nini awa Jésus leur répondit faites bien attention que personne ne vous séduise en erreur nazongeli lisusu na réponse oyo na maloba oyo posé ngai soki nga na juger makambo wana ndenge nga na ko juger mosali na Nzambe te ozola na ngai mais nga na koloba ne na oyo ekomami Bible lobi na mokanda Matthieu 24 chapitre 24 verset 4 tobandi na 4 Jésus leur répondit faites bien attention que personne ne vous séduise en erreur car plusieurs viendront sous mon nom en disant je suis le Messie et ils tromperont beaucoup de gens
makomi na nzambe elobi boye bosala bokebi mpo na mokolo ya suka ebele bakoya me na kombo na ngai bakosala bikamwa bakosekwisa bakofi bakofongola bato oyo bakufa miso bakofongola bato matoyi ekufa me bato wana batindami na ngai te. Faites attention. Bible elobi lisusu kaka na même mokanda na Matthieu 24 na verset 10. À cause de cela, beaucoup abandonneront la foi. Ils se trahiront et se haïront les uns les autres. De nombreux faux prophètes surgiront et ils tromperont beaucoup de gens. Parce que le mal ne cessera de croître. L'amour des plus grands nombres se refroidira. Makome le biboye. Makambo to ebisanga ke moto na nzambe asekwisi moto. Normalement ezali joie. C'est ça. Mais bat bakoti doute. Zona na ngai Comme si jamais il y a mon et comme si j'ai à mokeri. Okoti na net bat bazo sala ba mususu batie cercueil ya ton nom, bat basali n'importe quoi. Parce que bat bazo ko croire sur na parole. C'est ça. Bolingo ya nzambe elongwe batu. Batu bamoni ke nyonso to ekomi kosala mana sa mokili ekomi kaka lokuta. Et la kesi bon nzambe eza lisusu te. Yango Bible elobi na biso boye. Tosala attention. Ils viendront. Bakoya ebele na sima kombo na nga. Bakosekwisa me batindami na ngai te. Me ya solo pe bazali. Nini yango siko basali balobi pa Yesu. Kolo. Toyoki makambo tuyo lobi na biso. Me tokoyeba bango na lolenge nini. Po bakosala miracle. Ndenge nini biso ba fils des prophètes bana na yo tokoyeba kosusola ke ye wana atindami na nzela na ote. C'est ça. Abibo komona bango na misala na bango. Point na suki wana. Misala na bango nde kotalisa ya solo batindami to batindami te. Mais Bible elobi na biso to juger te. C'est ça. Mutuna biso sazali. To mona bamboka na biso batu baso kora na nzambe. Batu baso kusamba na nzambe na bosolo. Ba mama so ba pasteur ba belili veillez. Bona mabonza bayaka na mabonza. Mais batu baso souffrir. Passe na Afrique za makasi. Partout en Afrique passe na passe batu baso kusamba la toko mutu moyi. Mais ba bako to vandi o mona mundela penda na église te. Mundela sambela kate mais azo vivre bonheur. Bana ya nzambe bazo souffrir, bana ya mukili bazo mona babazana bisengo. Lingolo banini na wona. Problème makasi ezali yango tozo recommander peuple de Dieu bana na nzambe botanga kanda oyo. Buku oyo etondi na makambo ebele pe etondi na vérité nyonso tout tokomona na sa mukili oyo. Problème c'est quoi? Moto il faut à travailler pour aller. Lipa ko uta likolote ndenge na mani na tango na kala et mapa Yesu a multiplié mapa bambisi batu balie. Moto il faut travailler. Mais eloko nini soko leka sikoyo peuple bazali lokola bakangi mayele na bango na batu oyo bazoko kamba na batu bazoko teya batu to bengi ba faux pasteur ba faux prophète ba faux évangéliste. Tango mutu wana zo conduire bino azana mamoni te azana vision te azana etinda te atinda mipete mais ye azosala ngo na soloka na ndenge ya business adu siko peuple moko akangi bango na kwe moko boye bakomi lokola ba esclave na ye bazokolia azokolia sima na bango mabonza badini biloko nyonso tu wana mais peuple wana azose sacrifier ayebi ke ndenge nazokoluka nzambe nesika oyo nakopambolama. Comment se fait-il mutoke kosala 10 ans 20 ans na esika moko bo azoluka nzambe loboko nzambe azomona ngote? Est-ce que nzambe akufa? Nzambe aza vivant? C'est ça. Si comme il faut à comprendre est-ce que esika oyo nga nazali esika oyo nga nazosalela nzambe est-ce que grâce à nzambe loboko na nzambe ezali na esika oyo yango na temps oyo tozali bana na nzambe faut kozala lokola peuple ya bere. Peuple moko ebengami peuple ya bere. Batu wana bazalaki soki baye bayoki sango malamu teyi bango osali bikamo
mais misha kondimona no te akozonga tanga akozonga na ndako akei vérifier écriture ayeba ya solo maloba oyo nauti koyoka soki ezali conformément na maloba awa peuple attend oyo basala yango te okomona mondimi ayaka na aza na bible ayaka na église afongolaka nango mpe te asimbaka ngo kaka boye ekozonga mpe na ndako atangaka nango te sikoyo oyebisenga motu wana akofungama ndenge nini parce que soki olingi makambo na nzambe evandi kati na buku oyo vérité evandi kati na buku oyo alors yo siko buku oyo otangaka nango te boyebi ya buku mpe oyebi nango te ndenge nini okofungama mais fils du prophète mais tokomona mpe na etonga ya pasteur na biso lukao na Afrique du Sud tomonaki mpe président Félix azalaki wana akei kozwa mpe oyo aye tokomona mpe ntango mokolo ya serment na ye tomonaki mpe bapaster patron bazalaki wana afukami basameleli ye est ce que moto moyini fa kokola kaka ke no na nzela ya basakoli na nzela ya bapaster fo kaka tobika ye mpe elika continue kaka na peuple ya ndenge congolais bazali kaka nzambe ya kosala est ce que espoir na biso bamikonzi na biso bakoyela biso motoni te ke no batelamisa biso mpo tosala mpo mbokekele liboso na problème ezali ke komona mokonzi bien komona président de la république bien président ya nation bien mokonzi moko songolo pakala accueilli liboso ya pasteur ndenge topesa exemple ya président Félix mais na ntango wana ere akendaki epai ya pasteur lukao je crois azalaki na présidente mpe eza nango mabe te na un président de la république akende mpa basali na nzambe babondela mpo na ye parce que bible elobi ta foi va te sauver mosali na nzambe akokoimpose yo loboko mais soki yo oza na kondima te okobika te lobiko eutaka na mosali na nzambe te lobiko eutaka epa na nzambe mosali na nzambe azali kaka oyo tozoloba ke azali intermédiaire ozolanda et à partir ya foi na yo libondeli yo oza nango na libondeli ya moto na nzambe lobiko na yo mpe lifuta na yo mpe eloko yo ozoluka ekokisami mais moto na nzambe akokobondela butu moi soki yo moko oza na kondima te eloko osalama eza te donc epekisami te na homme d'état bien moto monene akende pa ya mosali na nzambe abondela mpo na ye eza nango mabe te sauf ka akende na uti koloba biso to juge te mpo biso mpe tokozala juge ozolanda donc ngai naza wana te mpona kojuge basali na nzambe mais naza wana ka mpona kofungola bana na nzambe miso tozonga mingi na oyo ekomami tant tozokoyoka tozonga mpe conformément na makomi na nzambe mais eloko nini oyo na kofungola bana na nzambe lelo na ntango tozoloba boye diable oyo azorenie na sa mokili oyo adi nkombo ya yesu akomi kotambola nango ozolanda sikoyo ezosengelake bana mpongo nabengi bino nyonso mpo mpongo aza motu nyonso te tokobenga mwana mpongo mais motu oyo alingi bonzambe il faut apumbwa sikoyo acomprendre ke bato oyo ya misala ya soloka bakomi kotambola na nkombo ya jésus ozolanda ngai okomona mpe église eza plein motu wana azosakola na nkombo na yesu mpe azotanga bible sikoyo yo kodiscerne ye ndenge nini ke atindami te po nkombo ya yesu oyo yo otangaka ye azotanga ngo baverset biblique oyo otangaka ye azotanga ngo sikoyo yo oyebisanga okojuge motu wana ndenge nini bokoloba ke motu oyo aza ya nzambe te mais azotanga nkombo ya jésus ti mais na ntango ya basakoli ya kala na epoke ya baprofete ya kala politique na religion bazotambola na elongo soki président obi roi avant tout asala likambo na mboka fo aconsulte baprofete aconsulte basali na nzambe mpe basali na nzambe bazalaki na courage na vérité ya koloba nzambe internet alobi ke non ntango na yo ekoki tika peuple yo fo ozonga nsima opesa pouvoir na motu mosusu mais lelo bino bapaster bokomi corrompi ozomona mabe mais non mais lokola mwa likambo ya likambo ya chocho okangi na komiso omoni na ntango ya kala avant Jésus-Christ avant le Nouveau Testament na ntango ya kala nzambe azali koétablir ye moko baroi ozolanda ngai nzambe aétablir roi na ntango wana roi wana azoki korégner nzambe moto aétablir ye
Zora nanga différence siko ezali na tapo. Nzambe a établi mokonzi. Mokonzi on a zosala selon l'instruction ya Nzambe. C'est ça. Ceux qui kaka a dévié, Nzambe baza wana yimoko pona sa intervention. Par exemple le cas ya Saoul. Zora nangai. Saoul azalaki mokonzi na tango wana. Et puis basala ebele ya kala na tango wana bazalaki kotambola conformément na makomi na Nzambe. Zora nangai Saoul azalaki atambusi et komita moko akomi kobima libanda. Akomi ko dérouté. Zora nangai différent na peso ko différence eloko yo tuni. Saoul akomi kobima libanda. Nzambe abisi Saoul na tango oyo na moni zo kasi mungu na ngate bo continue isili. Mais Saoul lokola sentiment wana moni ko gouverner et ça ka joie ozana ba soda pembeni armée munene pembeni po mutu ala shal bake kolo yo mutu pesa kinga bokonzi ndenge po lobi o récupérer ngo Nzambe tika te lokumu ezonga omboka na yo naza mosali no na tosi et puis ça mena ba tunye sote Saoul a dit non lokola bokonzi na ngesili nga na kotika te nga na continuer bokonzi ça répondre ce que question yo Saoul a continué bokonzi siko lokola bokonzi wana na emoniseli na puissance uteki pa Nzambe Nzambe récupérer yango alongoli mamoni soki liboso za ba vision ozo za ba vision te soki ozo kende ba kombo ozo ko gagner ozo gagner les sociétés lokola mutu siko ya lati siko nzoto pona succès pona pouvoir asa na ngomi na miso bato alingi ko lâcher asali nini alinga kota siko bonganga Saoul ake ko bondela liboso ya tombo ya Samuel ozolanda a invoqué Samuel abimi o Samuel ngane na saboye mobulu vision za li susté mamone za li susté force za li susté Samuel a ebisi obimi libanda maluba na Nzambe lokolo tosi Nzambe te okozalaka na position za litika molimo na ngevana na kimia bible zo funga na biso ke molimo na Samuel ezongaki Saoul apekisaki na eleko wana bonganga ezala te bosoloka ezala susu te bondoke ezala te apekisaki yango mais ye lokola apekisaki yango ayebike kuna pouvoir ezali ase déguiser ozola nanga tala niveau sikoyo un roi moto monene azo sikoyo ko se minimiser azo koma mokie pona nini grâce mafuta elongwe c'est ça ase déguiser qui wana ake na banda ko ba mama ndona banda ko na bandi lelo te e banda kala ba mama ndona baza benga ba voyant akei na ndangu ya mama ndona akoti alobi tala situation na zana ngo mama ndona azamuta mamoni ti alobi no loi za kati ya mboka na biso awa tukobikula lisusu te mokonzi na biso Saoul apekisaki tukobikula lisusu te Saoul abeza ngai moko napesaki lwa wana bikula do elakisi na commune sika oyo mutuna oyo poser ngai ndenge nini bato na Nzambe bakomaka na ponke bakende simba kisi azalaki ne na mafuta azalaki na etinda mais eloko nyonso tu na sa mokili ezalaka na suka nango mutu asangi kaka suka c'est Jésus-Christ de Nazareth aza na suka te Nzambe aza na suka te mais yo mutu oza na suka oza na mai na makila okoko koma na ta moko Nzambe abisi bon ndeko misha eleko na yo esuki yawo ndenga yebisaki David otongela ngai tempelo te zona na ngai mutako te tongela nga tempelo ezali Salomon mwana na yo donc Nzambe ayebike osali malamu na bi esuki siko ezana bato na Nzambe bele na eleko otokomi azane na mafuta azaki na netinda mais alingi ko lâcher te zona na ngai alingi ko lâcher te ya on na Afrique dans ba président ba osala ba 20 ans ba 34 ans ba 50 ans na pouvoir na toi kengo na voie normale na bonzambe et puis Nzambe azana ye mais comme na tamoko boye mafuta wana na elingi wana alingi te Nzambe lâcher to komona suka na bango zala kaka mabe donc ya on to lobake ba passer o baza établi pe baza na tinda ya Nzambe bazali
mais ce que ce monde a bazo que de kota soloka ezali que mamoni ya nzambe tango sida ka bango olia lâcher alingi tele akena nzela ya mukuse. C'est ça. Dès que tu le na bino bande ko na biso chemin de la vérité to moni biza kino awa ba vérité ko bima bozala ya ko sepela chemin de la vérité nzela ya bosolo to moni biza kino ndeko na biso fils du prophète azali na kati ya makomi po azako ba jamais libanda ya makomi mais c'est pour voir fils du prophète de l'ozali dimanche mukolo oyo mukili mbesambelaka tata nzambe wakili mukili na se pour tout comme na suka émission na biso message na suka na mukolo lelo pona peuple de Dieu olobini Peuple de Dieu ngai wa bino fils de prophète frère na bino boyebi bien leza lomingo nzamba sala mukolo asali lundi ti tokomi dimanche mais mukolo moko oyo eponami ke bato bavanda na ndako bato baluka elongi na nzambe nzamba pambola makolo na bino nyonso tu oyo botiki bandako bozotambola mpona sango malamu nzambe apambola bino mais loko kaka toni toyebisa bana na nzambe eleko oyo tokomi temps oyo tokomi eza temps moko très dangereux surtout mpona biso bato oyo tolingi makambo na nzambe mpe tozokozela bozongi ya yesu mwana na nzambe nyonso tu kotambola na aveuglema te ozolanda ngai soki conducteur na yo aza aveugle yo kolinga kozala aveugle te parce que makomi na nzambe elobi na biso boye soki aveugle azo kotambola na yo yo ozozala nsima na yo ozali aveugle bino nyonso bokofinir na libulu moko elakisi ke peuple de Dieu bakoti na distraction mpo ke bazokanisa na kati na église eloko ya malonga ya kotire eza lisusu te. Église ya nzambe ekomi lokola lieu de rencontre. Oza na rendez-vous na moninga moko adefaki mbongo na yo wana kuna kenda kodefisa rendez-vous ekomi wapi na église. Bato bazokende sur église te mpona kende koyoka sango malamu mais bato bakokende église mpo église ekomi lieu de rencontre. C'est ça. Ezosalama mingi na Afrique. Ezosalama mingi. Église ya nzambe eko kozala lieu de rencontre te. Il faut bopesa église ya nzambe respect. Elakisi ke tango bozokende na église ya nzambe ozokende na âme na nzoto na motema na yo mobimbo bike nazokende koluka elongi na nzambe ezala lien oyo te bokutana mpona makambo na bino. Mutu mpe akokendaka na église te mpo azoya na église mpo akeluka libala. C'est ça. Mutu mpe azokende na église te mpona nini na akeluka makambo. Donc mingi akoloba ezali te lelo eza lomingo nzambe apambola bino nyonso tu bozotambola mpona sango malamu epuis nzambe apambola bato na nzambe oyo atindi. Ozolanda ngai nzambe na ngonga oyo ngai mosali ya moto na nzambe fils de prophète napesi maloba pambola basali na oyo nyonso tu oyo baza na kwa nyonso tu ya mokili ba oyo yo otindi. Mais ba oyo yo otindi te bazokoambrouye peuple na yo nzambe tika te kanda na nzambe ekita likolo na bango. Message ya suka nazaki nango yango wana. Balandi na biso Kanzila TV tokomi na suka émission na biso tokozalaka na ye mikolo ebele mpo tozali na ye na kati ya Kanzila TV akopesa bamessage akosakola akoteya bino lomingo lelo Kanzila TV epesi bino kaka bonne journée bozala malamu bolanda émission oyo na bokeli nyonso tu soki okomprendre te otuni question osali commentaire na yo mais tokosenga na bino s'il te plaît na kibokoko na biso na kibonzambe na biso na kibonzambe ya mokili mwana na nzambe afingaka te bofinga te pardon na bino soki remarque ezali toza na débit soki remarque ezali bokomi tokorépondre bino fils de prophète akoyanula akopesa bino motuna nyonso bokotuna ye merci beaucoup mokola malamu na bandako na bino tosuki wana nalingi koloba kaka na makambo wuti koloba na bato oyo baza na besoin ya kosolola na ngai be baza na besoin ya kotuna nga bakestion numéro na ngai ezali 0049 mpona vandi na kati ya mboka Allemagne précisément na Berlin numéro na ngai ezali 0049 152 29 29 03 97 nazongeli 0049 152 29 29 03 97 wana eza numéro na ngai soki mpo olingi kozala ami na ngai na Facebook olobi kaka Espoir Mpova okomona ngai na kozwa yo ami
naza na côté mosusu espoir mpova ese ekomaki 5000 nazoutilize sur Facebook wana te naza na espoir mpova mosusu oyo nafongoli naza na bami oyo bazosenganga oza na problème ozokutungisama na likambo moko boye mobulu moko na makomi na nzambe okomela ngai bi obengi ngai tukosolola awa eza nango makambo na nzambe eza nango makambo ya mokili te eza nango mpe makambo ya kofinga te soki oza na likambo moko comprendre te otuni soki mpo oza na boyebi koleka nga olakisi problème ya mpasi eza te tobengaka yango nano makambo na nzambe eza makambo na biso te kolata yango mpe te eza ya nzambe eza makambo ya nzambe ye moko moto azali maître ye moko moto ayebi biso toyebi kaka mokie me ye ayebi koleka biso ye nde moto apesa biso ntango nyonso sagesse na intelligence mpo tokota na maloba na ye nzambe apambola bino émission na biso ezali 15-15 obana kozwa yango chaque 15 jours akoteyaka bino akolobelaka bino po toyebiki na poto toza na bamisala ebele baoccupation ezali ebele mais chaque le 15 tokozwaka émission ya stand de la vérité chemin de la vérité oyo kololoba bosolo na biso merci beaucoup Bolanda Kianzila TV Masolo, la TV World, au Samba na mobile. Kianzila TV direct, on est ensemble.